15 minutes Yamassan. Il y a vrai. 15 minutes Yamassan. 15 minutes Yamassan. Il y a vrai. Basango Yamassan Yandembo. Foot. Masano Yamakof. Bipo tout au mokato lokola libanda. Basket. Volley. Handball. Topé rugby. Tennis de table. Ping-pong. Long tennis. Tous les jours. Il y a vrai. 15 minutes ya masano. Tozali na esengo kaka boye bakaka system kaka ya bang bang pe mafite so wapi ata kutu to sepela kite mais to moni deja ke musala o izo sala na ba leopard république démocratique du Congo kala te mbume ko boka kasi de kaka to zawo yebisa bino bo ndimiza to ko sieta pona ba leopard na biso po mutu na mutu o to mona ki lobby na stade de martyrs ata match a pokwa derkutu longoni a penza na yeme general Silvano kasongo na ndenge discipline police c'est ça qui maintient de l'ordre na ndenge mo sakanate banda kokota na stade na kata stade tiko bima kimi na ndenge wana en tout cas te betel bino maboko bongo pona kaka to zanga te ba pièce la ki na hote. Mais tu sais pas là qui bat les bêtes à ma vie. Mais mon ami venait arbitre wana azak un peu. Bon, tu zongé là bas à précision, mais qu'à souci l'ambition pour l'opéra Sabino déjeuner à Tongo awa na vainqueur télévision. Tu zongé Sabino en ambiance au Ezalaki. Oui, au Zouaka à Bilengon Kara na 15 minutes à ma salle. Bang bang wapi, vitesse au wapi. Botala binomoko, netika bouzagna baléopa, banda babanda ki kolongwa. Na blason eza sou kempiskite blason fleuve Congo hotel na kata bis ambiance anima show tout ça et biso tout to zoningana ko kota na stade courage andengwana yeba mosque zoningana bana dora kuna bazoningana ba animateur tout bazo bouger to tikira bino hein bolanda bino moko mikolo yo makele la wenze to lingi sosote.
Thank you.
bomoni to bomoni te bocha le soutem na yebi saka mino na lobara na bino photocopie za original te vite so to zala ngo kala te bozo subi so te to kumeka kaka mke mke atande ke to kulanda ba leopard na biso kuna na gambi na banjul ata ba ganya ki angola na mboka na bona londa 3-1 RDC ya mboka makasi révérend pasteur Amos ministre Marcel Amos Mbayo qui était ngalobaki RDC mboka ya makasi RDC ekolo ya makasi rien n'est perdu tous au vivre na banjul oye kuya eya bobo tomboka bino 15 minutes Yamasan. Ya vrai. 15 minutes Yamasan. Ya vrai. Basango Yamasan ya ndembo. Foot, Masano ya makof. Bibo tout omo kato lokola libanda. Basket, volley, handball, topé rugby, tennis de table, ping-pong, lawn tennis. Tous les jours. Ya vrai. 15 minutes Yamasan.